Bandeko beaucoup en tout cas. Monique n'a zana volant mais n'a zoo obligé na loba. Olimi sangai na position na zoli caméra. Normal il faut na la sa caméra pour image et ça la tout droit mais pour mon angle ça image il faut vraiment tout droit. Tellement na bandeko landa pour na bout na tongo lelo na moni bandeko ba komo benga benga ngai. Pour nakoye bisangai makambo oyo Fabien Kusani kauti koloba par rapport ya ba concert pour nako ba proposer Fali pour na concert ya Yo Arena so ki ye akoki ko beta kuna ba proposition ba to ba ebisie mais ye Fabien alobi peke a monike ezana ngo mabete ezape mabete pour nako kende proposer mango. Ça veut dire que proposer Fali la première partie à concert et ça là que Fabien Abeta. Fabien, parfois il faut qu'on se respecte dans la vie. Il faut se respecter. Ceux qui ont l'ingénieur comme il a bissé star, na sima ya Fali, bissé tout côté les mélayo. Il y a ma paix encore. Tout côté les mélayo à ma bête. Tout tika gros bête à la concert na yo. Mutumoko empêcha kayote a déranger kayote. Donc yo siko olingi o koma siko muto nini rideau d'ouverture à ba Rwandais. Yo oyebi bien que Fali wana concert azo beta wana ezali na ba producteur majorité za ba Rwandais. Et ba to ba soutenir bango ezali Louis soki mushikwa bwana. Siko yo finalement Fabien na comprendre yote. Ozala ka résistant comme ozape combattant ozana ozala comme ça no ya journalisme. Siko journalisme na yo ezaka commercial. Ou bien ils accapent un intérêt à peuple. Parce que moutoua ou tiko la moussa na lobi nga mouna ou la image. Heureusement, na ou tiko la ndangoka na nina moutouka, pour monike, na ou sa la même émission na zo kumba. Mais Fabien, déclencher meka makambono wana, yako kende ko beta rido so ki a yu arena, biso toko fungole la mandou ki awa na Bruxelles, ou komo na Bruxelles, ou komo la mabe, ou kendo funda biso na police. Concert ou batmazo linga eve patro, finalement ça veut dire, tango la musa ka batuba la muka yo na mutu na yo ezaka plus commerce ozo ba nombre de vie a batuba tala yo ozaka na souci te a peuple wana koma konsia lokola ba burkinabe lokola ba banini ba bande ko musu ba telemi me yo na mutu na yo okomi kolobela lelo ba tia yo Fabien omita la pe ta te ke yo ba tia yo na concert a batu olingo kimisabana olingo kimisabana na concert wana hein Fabien bazoyo osala nini ouverture soki ni rideau so ouverture des rideaux soki ni bobe bobenga ngo po okimi sabana bato ba koya kuna na fali ngo po azoyo tia kuna za ba wani za ni babe hein Fabien oza malade ba tia osala soki ouverture soki ya rideau ya Yu Arena ozo luka nini ki star oba yeba mais obeta kama muziki na moko yo mona ba voix na one toyoka ka yoana muto ampesha ka yote. Le haut comme babengi ça on a et pas Fali osala soki nini soki rido soki verti des rido ya concert ya Fali pour la faire passer message message nini yo koleksa oyo biso to sala kate message nini na banzembo na onini oyo kanisi ke bato ba yo kakayopo obeti ba drum na ba sente ba betele ebele ba mo kanisi ke okomi musicien okende ko betra mani o fungula guerre wana biso tout ba combattant ko za contre yo je pense que ko mona ke makambo ko milo mabe pourquoi sakana ba tuboy ba trozo kufa kuna musique na message nini yo ko faire ko passer ko leka ba bokechu ba lekisaka Fabien musique nini yo leki bokechu na ko lekisa message. Bon, que tu abeta ba pas de complexe. Abeta mutunyo soye na mboka na biso toyoka droit de l'homme ezala kate. Est-ce que au moment la totique la boke tu as? Hein? Oyoka boke tu abeta din pas de complexe. Au moment la boke tu totique la kaya wa sala minena kende ko beta. Obeta ba concert na mike toki pa kayote. O komi kokota na makambo ya Yu Arena, mais oza malade Fabien. Olingini ni mbongo. Olingini mbongo. Biso la makamba combat to za na camaraderie ya Fabien. Boni buzo baboy. To na Yu Arena ya Fali de biso yo beta soki li ouverti des rideaux. Oza malade ya oki misabana batukuna. Oza malade. Tala batu mususu bazo tikelo espace
okomi ko mona ke okomi soki na niveau nini boye oke ne koloba ke batike la donc yo zo mona ke comme obeta mo manzanza na wana okomi soko na capable ya ko kende soko obana biso to pe ki sa concert wana yo zo kende ko lingo pe na concert wana okota na concert la distraction wana. Boni buzo ba boy hein boni buzo ba boy Fabien kuswanika hein Ola ti verse, oni okanisi ba lumière e beti o makasi o monani mutu, okanisi ke siko to batikeli o espace, okende siko okende kunini ko beta concert kuna. Yo kanisi biso to sala makambo ya blague ya kosakana bino. Batika ko sala ka ba manza nzano beta ka beta kana mingongo etengama, mutu alandela ka yo te Fabien. Biso to sala ko mobiliser batoko kende ko tele ma concert ya distraction, Afrique mobimba telemi. Po peuple a comme conscient yo Fabien ozolo baké eza idée à mabété na kende ko beta sur ouverture des rideaux na yo arena concert à Paris olingo kimi sabana batu na nyango ko supporter yo kuna aboni maladi boyo lingo bebi sabatu moral na tongo tongo boy tozo kanisa makamu susu Fabien yo nani nani okende ko lobaké yo arena wana biso to telemela ngo peuple fois telema peuple fois va conscience so ko zoli besoin ko beta musique ba ouverture Yini ni francophonie yote goleka kuna pourquoi kenda kite hein bauti ko lukabino ba artiste comme yozo mi mono comme artiste francophonie uta ki kuna pourquoi kende ko betra ouverture a ridote boni voy bolingi ba tuba ko makaba bo bando mona ka ba tuma be ke ba twana ba saka ba tuma be continue sous na ba message na wana ya ko lobake na ko beta yo arena toko baluselo manduki toko baluselo manduki Boni buzo ba boy Fabien kuswanika. Biso toza ko mobiliser yo ya ko bisa batoe concert ya yu arena. Po moni mama nzanza na ba ningongo etenga mawana ndengo otiaka liboso ko nini ya emission na yo kanisi ke obeta muziki moko boy. Muziki nini obeta yo Fabien o bando lobela makambo yu arena wa ke se bino pe bandeko la biso bozo pia batoe ndengwa na espace au moins bo komereke toza d'accord na ote. Nanya ebite ke chez nous ça ne va pas. Yo kwa Fabien kokozwa fafali na yo boke ko beta yu arena nini ko beta oke ndo beta ouverture des rideaux na nini na côté ya Bunangana okoke ndo sala ngoku na te ozui fali olibito ke ndo beta ouverture soke ndo ko beta concert kuna ngana ko sala nini ouverture a rideau na mema na Bunangana mema na Buruchuru mema e côté wana oke ndo ko beta ouverture a rideau boni ba distraction boy Fabien kuswanika Tala ba tumususu bazo tiko sa ba emission na yo eza droit na yo olingi o dépasser ba borne biso toza ko mobiliser ke peuple a zo conscience hein tango ba lobaka ke Fabien sala ka pona mbongo c'est vrai ozaka wana pona conscientiser te pona peuple a telema o sali ba mabakele na wana ba ya ba manzanza o beti beti wana muto a deranger ka yote o tiko sala ba tourner na so ki wapi kuna est ce que tolobela ki yo Torobela ki yote totiki na yo toyebi ke ozana yo eloko apamba pamba totika yo Siko olingyo kota yo arena po kende obeta miziki nini Ozo tala ta generation yango Ya o ya bafalina ya yo Meme elongi ozo mwana teke plas wana yoko simba teza plas abana mike Olingyo kimi sabana mike o balingiba ya kuna Fabien kusanika fo se respecte Comment mutoko za la boy? Yo moko kozo ko la musaba to peuple atelema, kaka yo moko lisusu zo lingola ni sabato. Bande ko bot tinde la message yo. Biso toza ko mobiliser peuple biso zo conscience. Yo Fabien kuswani ko za ko lobela ke ba proba eza idea ma bete pona beta yu arena. Na ba tongo ba ebisio ba ebisio ba pikula ba repa kabaka ba kuna. Hein? Ba to ba pesio na idea wana. Bino nyoso ba pikula bino ba rena ba kabaka ba. Bola maladi. Bo pienga na kanda ero na tongo na zano autoroute na zolo bala. E bo pienga kanda Fabien. Toti ko kwa isawera son na Londres. Yosko Fabien ozo soutenir musique. Boni buzoba boy. Meza buzoba. Otie ba lumière na yo na kati ya studio na yo. Omona ni mwa mutu. Eh okanisi ke batunyo so bakulanda makambo nayo na makama muziki to kotikela. Sa ba information na opesa kawana. Mutuma ya ko deranger hotel. Ne olingyo siko oya ko defier biso. Biso tolo ba muziki e beta mate, yo Fabien kuswanika, oya ko ebisa biso ke
Oh, ils ont idée à ma bête, na bête rideau, ouverture des rideaux, na ayu arena a fali. Yonani. Yonani. Na kambozo le kana est. Pourquoi? Ok, ko bête ouverture rideau na na est na fali. Soit fali kende na bunangana, kende na ruchuru, kende obete lai puna obete obete rideau so ouverture des rideaux. Boni va ba distraction boy. Bande olanga tellement na zangi na autour na bungi na kobunga likololo kola ba tolo ba fadia. Boni buzo ba boy. Bande ko soki a meki kolobela makambo ali zuto ko tele melayo a wana Bruxelles. Donc bino boza ko sepela. Bozo sepela na peuple nenge aza ko azo fana na kata ignorance. Obeti man zanzana yo. Ba accompagner yo soki na ba soki na banani mbala moko omonika okomi musicien musique yango Fabio betela ngo wapi musique yo lingio betela biso lelo obeta ngo wapi boni ba distraction boy na mingongo etenga maboye bande olanga tellement na nazo nazo na autoroute na bungi na kobunga na kati na emission bo partager emission pas de concert soki yo kokende kuna okutana na biso buzoba. Bande koboli msanga en tout cas la nazala kanda makasi komona ke biso toza ko bondisa to bunda po peuple na biso a telema mais ozomona batu mususu lokola ba Fabien Kuswanika o na na iza idée a bia kende kobeta donc ye Bercy o ya fali et se pelisaka ye a beta donc Bercy a fali et se pelisaka ye a beta après ozoko lo ba ke peuple fois a conscience il faut ko telema contre Chilombo mais Chilombo muta contre sima ba fali wana ti. Mutaza contre mutaza na sima concert a fali. Eza Chilombo. Na ba Rwanda. Siko yozo kende, ti chefali siko azuayo, mais dimaka okendo koma mungamba ya Félix directement. Kendo koma mungamba ya Félix directement. Keo banda ko koma oligo koma mungamba ya fali. Boni ba distraction boy. Bande wana na zana volana na vitesse makasi. Na kati nano.